Tu es prêt? À 30 secondes, moi je sais pas. Bonjour. Mbote na biso nyonso bana na Nzambe, église na Kolo, toza na posa ya koloba moke mpo na Nzambe parce que sans Nzambe toza eloko te, sans Nzambe bongo eza te, sans Nzambe vie ekozala kaka ba problème na ba problème na ba problème na ba problème. Il y a 2 jours de cela, pendant que moke na bandeko mibale misato esalinga pasi. Ndeko wana aza cuisinier. Tokutanaki ne mokolo moko na nzela ya mosala na kati ya service. Esali bazane, lelo ekomi vraiment bazane na bazane. Mais namonaka azala kaka na même plan. Déclaré kaka eloko moko. Récemment naye komona esu ndeko moko ya mwasi na monani, c'est un servante, c'est un serviteur de Dieu aumeli na kati ya bonzambe. Mais tango natali vi na ye, natali bomoi na ye etungisi mpe bomoi na nga etungisi mpe vi na nga. Naye kotanga na Exode, livre ya Exode eza tango oyo Nzambe apesi mission na Moïse mpona kobimisa Israël na esclavage. Tango oyo Pharaon azwi message ke eza na moto moko akoya akozala oyo akoya kobimisa obie sauveur azoya, en tout cas ebouleversaki moto ya Pharaon, ederangeaki moto ya Pharaon. Ale Pharaon alobi bon apesi ordre, apesi mitindo alobi bon naza na posa bosilisela nga bana nyonso ba nouveau né nyonso ya mibali, mais apesaki mission na basage femme. Mais eloko etire attention na nga ezalaki mission oyo bapesaki basage femme. Tango bapesi basage femme mission ezalaki mpo baboma bana nyonso ya mibali. Mais na kati ya basage femme batosi Pharaon te, batosaki Nzambe. Mais Bible na Exode 1 verset na yango 28 tikokita namoni basage femme Nzambe ayebi kopambola basage femme et bouleverser mutu nanga. Pourquoi? Bato bazaki na kata alliance te, bato bafandi na alliance te, mais Nzambe apamboli bango. Mais tango na beti lisolo ya frère natali vi na ye alobi nanga nasalelaka Nzambe na bonzambe, mais azo vivre ba même cause. Mais kotala pe sœur natali état ya sœur servante de Dieu azo vivre ba même cause. Na moni on dirait cause ya makasi eza manque ya obéissance, manque ya crainte na Nzambe. Parce que ceux qui lelo ba sage femme wana batosaki Pharaon babomaki ndembele Nzambe apamboli bango te. Natali vi ya Samson, tango nyonso Samson alaki na kati ya volonté na Nzambe, pasi ata moko te komelaki Samson, souffrance ata moko te komelaki Samson. À quel moment Samson akomi kovivre ba pasi na ye, akomi kovivre ba douleur na ye, tango oyo ayebi na kobima na volonté na Nzambe. Eloko na ngi na exopte na lendisa bana na Nzambe na tongo na lelo eza totikala na kati ya volonté na Nzambe, totikala na kati ya alliance, totikala na kati ya alliance. Parce que na kati ya alliance nde tokovivre mpe toexamine toyeba kotraite oyo eza motema mitema na biso. Parce que na kati ya motema na yo nde eza source ya nyonso. Parce que soki osoigne motema, soki otraite motema na yo malamu te eza pasi ovivre. Tomonaka bana Nzambe balobi o je suis la tête non la queue. Est-ce que tozo vivre toza ba tête? Est-ce que tozo vivre toza mitu to tozo vivre miti là? En tout cas souci nanga na tongo na lelo, journée nanga na tongo na lelo na eko exauter bana na Nzambe, libota na Nzambe pona ko soigner oyo eza marche chrétienne.
mpona kosoigne oyo eza etamboli na biso yango nde source ya makambo nyonso. Ntango natali ndeko na nga wana ya mwasi natuni ye nalobi mama na nga est-ce que ozotala vie na yo, est-ce que ozotala bomoi na yo, est-ce que ozotala marche na yo, parce que oumeli na bonzambe, oumeli na kati na nzambe, mais à chaque fois lelo malade, lobi malade, si malobi ba problème, soko poussani sur lobi ba problème, est-ce que o examiner souffrance, est-ce que o examiner bomoi na yo, yango na tongo na lelo naye kobenda bana na nzambe matoi, naye kobenda libota na nzambe matoi. En tout cas, tobanda nani kosoigner oyo eza mitema na biso, tobanda kosoigner oyo eza bomoi na biso. Nasepelaki dimanche ntango nake église batelemisi ndeko moko avant dimanche nasololaki na ndeko na nga nalobi est-ce que oza na kati ya volonté na nzambe. Parfois ozomona bapasi mosusu ya lokola Jonas ntango oyo abimi hors volonté na nzambe amemi même souffrance na kati ya bato, amemi même souffrance. Ça veut dire que souffrance mosusu oyo ezokomela mabota bafamille na biso. Parfois toza te na kati ya bonzambe na nzambe, parfois toza na kati ya service na nzambe te. Moto mosusu abengama uniquement mpona ko-intercéder, mais na kati ya intercession nzambe azomona ye te. Parfois lobi azolela, sima lobi akokontinue kolela, avant-hier akokontinue kolela. Est-ce que vie na ye kozala kokontinue kolela? Fallait azonga na kati ya volonté na nzambe lokola Jonas. Parce que Jonas amemi pasi na kati ya bato, amemi même ba perte de vie. Ndeko wana ntango namoni batelemisi esala ye esengo makasi, parce que namoni le même eloko nalobaki na ye, le même eloko oyo mosali na nzambe ayebi na koloba na ye. Yango nalobi na bato mosusu, parfois bapasi mosusu ozomona, basouffrance mosusu ozomona, parce que oza en dehors ya volonté na nzambe, oza na kati ya service na nzambe te. Mosala oyo nzambe aza koattendre na yo, aza kozela na yo, yango te oyo ozosala. Parfois ozoumela na mabaya, parfois ozoumela na ba distraction, parfois ozoumela na service moko lobi te fallait nasala oyo. Mais est-ce que nzambe azozela yo na wana? Natali vie ya Jérémie alaki souffrance na souffrance, passe na passe, parce que atikalaki mais fin de fin nzambe ayebaki na kolongisa Jérémie, nzambe ayebaki na kosala na kati ya Jérémie. Yango na tongo na lelo na journée na lelo na ye kobenda matoi na libota na nzambe, na ye kobenda matoi na peuple na nzambe. Pourquoi na ye kobenda matoi? Bible epesi biso devoir ya kokende kote ya sango malamu, parce que mission na biso ezali kokende kote ya sango malamu. Soki totali et à de milliers de personnes oyo bazokufa de jour au jour, mais bato mokende baza na kati na bonzambe na nzambe. Na ye kosala appel parce que tokozala te ba oyo bakotikala na 4 coins ya mur, parce que soki tozotikala na 4 coins ya mur eza na bato ebele bazokufa sans Jésus-Christ, sans nzambe, sans koyeba nzambe. Yango na bengi appel les enfants de Dieu, l'homme de Dieu na kati ya femme samaritain jour oyo akutani na Yesu azelaki te ba enseigner ye, azelaki te ba fandisa ye na enseignement, mais atelemaki le même jour akutani na Yesu, le même jour ake kopanza sango malamu. Bible elobi na biso na Matthieu 28, 19 à 20, allez faites toutes les nations mes disciples. Mon frère, ma sœur, oyamba Yesu lelo eza bazane na bazane, oyamba Yesu lelo eza ba 10 ans, 15 ans, mais ozate na kati na mosala na nzambe. Nzambe abengi yo po okoma na kati ya service, nzambe abengi yo po okota na kati ya service. Yango na bengi ba oyo nyonso basi bayamba Yesu ba na kati ya service na nzambe, boya ensemble tokende kote ya sango malamu. Bayo, que le Seigneur vous bénisse. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Je suis l'évangéliste Blaise. Mon père qui s'appelle Pasteur Ghislaine Tila. Nous sommes à l'église des AEDC, l'un de l'église des AEDC. Je vous invite de venir communier avec nous. Amen.
Alléluia.